Lelo soki bazwi badécision moko malamu to président de la République azwi décision moko mpona mboka, alobi lelo akanga baéglise, asuspendre baéglise na RDC, est ce que ya décision moko eza malamu? Oyo antichrist aboya esa aza déjà, mondialisation ezoya kala te. Esengeli makambo ekokisama. Walobi plusieurs mpenza sous mon nom. Na ntango 600, toza na 10% oyo baosala Nzambe malamu, 99% bazwi milimo, bateki mpa Satan. Yo ovivaka nini? Mosalaka babengi nga et puis mbongo mpe nazwi yango te, nalebe mbongo wana te, natie kolia mbongo wana ata moke te. Komisanga na basaki na banini na babiloko ebele ebele wana, etc., etc. Ngai nayengi na mokuma te. Papa Joel Francis, luka solution na makambo oyo. Etenge pasteur ya église wana, so oki solution te, etenge pasteur, nayebi te. Eyo likambo na ngai naloba. Namoni basaki, namoni biloko ebele, namoni makambo ebele, ngai nayaki nango te. Papa Joel Francis, nakobenga ndeko Lesin, nakobenga Lesin, nakobenga Molière, nakobenga Denis Lesi, akoya place wana. Et puis mbongo mpe 15 000 francs, natika kolia mbongo wana te, 15 000 francs. Est ce que esika nini omona Jésus akorompa bato? Ils disent que je ne l'ai pas payé 15 000 francs. Mpe alobi ete nafuti ye 15 000 francs esengelaki bapesa ete. Moïse, lève-toi. Moïse. Je lui ai offert une voiture Nakabeli ye motuka durant Hanouka. Na Hanuka. Ase repentir, baza bato oyo na bazongisaka Yesu na ekulusu. Bato oyo bazongisa Yesu na ekulusu eza baJoel Francis Tatu. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaréen, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu, masopi mafuta, tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Hey Father, hey Father, hey Father, hey Father, thank you Father, balandi nyonso toujours bozwaka libaku ya kolanda biso na kati ya chaîne na bino ya Le Nazaréen TV, na kati ya émission na bino Table 5, eza présenté par votre humble serviteur Dadi Moukwaya. Je tiens toujours à vous remercier d'être branché sur votre chaîne Les Nazaréens TV. Je dis un grand merci l'équipe mobimba ya Les Nazaréens TV. Je dis un grand merci na Jires Mokwa oyo aza na nsima ya caméra, ozopesa image ya kitoko bo. Je dis un grand merci à ma patronne que j'aime beaucoup, la patronne Mama Tiffany Mokwa, mpona confiance oyo opesi nga. Je dis un grand merci na Alain Kaka, loboko ya Nzambe sikoyo ozali na régie. Lelo Table 7, naza na frère Stallone, tozali na kati ya émission oyo ye nde tozoya na ye par rapport ya baactualité oyo ezose passe na kati ya basala ya Nzambe, par rapport ya makambo oyo ezose passe na autour ya église. Bon, je suis avec le frère Stallone. Avant d'abord présenter bino le frère Stallone, osenga na régie atia biso vraiment cantique oyo epesa vraiment bana ya Nzambe lokumu, losako mokonzi ya servante de Dieu Mama Tiffany, et puis on se retrouve après cette chanson. Wakwela muyenga Zambi wanyi we, wakwela muyenga Chilumba izambi wanyi ingendake bana beba kashama wansaji byongo byongo chenda naye chijakwila muntu achiki wabilamba Zambi akwenda nende we mukalele wayo lekelekele. Bina na yo, bina na yo, bina na yo, bina na yo. Vandisa ye, vandisa ye, vandisa ye. Vandisa ye. Vandisa ye. Vandisa ye, vandisa ye, vandisa ye. Assis 630. Ah, ah, ah. Vandisa ye, on y va. Afandi, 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 afandi. Te nazomona te, pardon, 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 pardon. Assis sur son trône. Oya biso Nzambe. Assis sur son trône. Vandisa ye, vandisa ye. On y va. Assis sur son trône. Ka, ka, ka. Assis sur son trône. Assis sur son trône. Assis sur son trône. Assis sur son trône. Bafwa, bafwa, bachala, bachala, vita bikole, nayebi chance et plaisir à mon ami que j'aime beaucoup depuis Afrique du Sud, Kila Bams, esika ozali bambote ebele depuis Afrique du Sud, nayebi ke moi oyo na biso depuis Afrique du Sud, Kila Bams. Je dis aussi un grand merci, nayebi chance et plaisir à Philomène Mkwaya, motema Bives Bilongo, pourquoi pas à trois fois boss, Jack Jack Pro depuis France, toyebi belle makambo. Toza awa naosenga na gérance aza nsima ya caméra, funga caméra mpona te. Et le frère Stallone, bonjour à l'homme de Dieu. Bonjour papa Dadi, kimi eza vraiment na ngolo ya Nzambe. Kimi eza na ngolo ya Nzambe. En forme. En forme, en forme, vraiment en forme. Comme la Bible déclare, si l'Éternel ne bâtit pas la maison, ceux qui le bâtissent travaillent en vain. Donc soki Nzambe atongi bomoi ya motu te, donc bao bazotonga bomoi na bango baosala mosala ya mpunda. Donc ozomona ba scandale ezosalama na baeglise, yango ozomona ba scandale ezosalama pa ba frère. Tolingi tomitonga biso moko, tozobosanake moto atonga bomoi ya moto eza Nzambe, basungaka Nzambe te. Ok, merci maman. L'homme de Dieu, moi, moi, gentil par rapport à Joshua Bazui, encore Rolando à ce moment. Shalom peuple de Dieu. Nalingaka bino makasi. Ntango naoleka ntango nyonso na liboso ya bino mpo na kolobela bino makambo Nzambe azolakisa, seki mpo na kofungola bino miso quel temps que nous sommes. Eza ntango nalobaka obongola motema mpo na pasteur te, oyamba pasteur te, mo oyamba Yesu Masiya, Jean chapitre 1 le verset 12. Mais à ceux qui l'ont reçu et à ceux qui croient à son nom, elle leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, ni de la volonté du cerf, ni de la volonté du sang, mais c'est par la volonté de Dieu. Nzambe apambola bino, toza na bino makambo kozala makasi malgré bitumba, ba épreuve, ba tentation. Nous sommes plus que vainqueurs à celui qui nous a aimés, Jésus-Christ de Nazareth, homme de Galilée. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu, toujours comme toujours dans l'émission. L'homme de Dieu m'a dit que non, toute chose commence par la prière avant de continuer à actualité la mission. On sait d'abord quand on a la prière. Béni soit le nom du Seigneur à jamais. Tu as prêché les faits d'homme de ta parole reste éternelle. Gagner détresse et lumière l'éternel, que l'éternel les envoie la parole et la parole finie. Papa tokende wapi, tozonga si wapi, tala mokili ekomi kokufa, me tosenga lisungi na yo, loboko nani ekita likolo na biso afin ke bampate opesi biso babunga te. Sala biso bolamu, sala biso bolamu, bundela église, bundela église na kombo na spécial. Amen. Amen. Merci vraiment, l'homme de Dieu, pour toujours l'émission de mission. L'homme de Dieu, tout dans l'actualité, pour la l'homme de Dieu. Avant d'avoir la image pour la pour répondre à la l'homme de Dieu, lelo, soki bazwi ba décision moko malamu to président de la République azwi décision moko mpona mboka, alobi lelo akanga ba église, asuspendre ba église na RDC, est ce que la décision eza malamu? Te, décision wana osalama lelo te. Bokanga ba église te parce que Matthieu 24 esengeli ekokisama. Bokanga ba église te parce que Luc 7 21 ekokisama. Esengeli makambo esalama. Ntango okanga église lelo te, ntango okanga église ekosama Apocalypse chapitre 13 oyo antichrist aboya, esi aza déjà, mondialisation ezoya kala te. Esengeli makambo ekokisama walobi plusieurs viendra sous mon nom pour séduire peuple, pour séduire beaucoup de gens. Bakosala bamiracle, bakosala baprodige. Moni temps oyo bachrétien baza so na mposa oteya bango te repentez-vous. Tant oyo bachrétien baza so na mposa te ya renoncement, tant oyo bachrétien baza na mposa ya reçoit. Naomona koko na bino akanga lopango, naomona kindoki, naomona bo, naomona bo. Tant oyo bachrétien balingi bamona démonstration. Donc toza na 1 Timothée chapitre 4, chasse que dans les derniers temps bato bakoya kondima, bato ebele ekokima, bato bakopesa mitema na bango na bafable. Esengeli makambo ekokisama. Bakokanga te ntango te, ntango kokanga te, ntango kokanga église ekokokisama. Ntango mondialisation ekoya, église ekotikala kaka moko. Donc na minute esengeli bafaux prophète bamonana, na minute esengeli bafaux pasteur bamonana, na minute esengeli trouble ekota na kati ya église mpo makomesa nini ekokisama. Ok, merci vraiment, l'homme de Dieu, toujours là na yo. Obi kendo bakanga ba église te boye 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 ndenge tu expliquer biso. Bon, l'homme de Dieu na senga na régie et pas Alain Kiakala loboko ya Nzambe. Atia biso na image oyo ya prophète Joël Francis oyo epanzani na ba réseaux sociaux mobimba. Et puis tozonga tosala analyse selon image oyo, régie. Je suis en train de voir quelque chose et Dieu va te délivrer la chose Nazomona maintenant. na poche na yo. Je vois dans ta poche. Naomona na poche na yo. Je vois dans ta poche. Namona ndika. Je suis en train de voir un noix, le noix de, Hein? le noix de palme. Ndika eza. Noix de palme. Na nsima. Oza na ndika na singa ya mwindu. Tu as un fil noir et un noix de palme. Yaka nango. Viens avec. Francis, eza ngai Juju Evala oyo obengaki wana. Nayaki prière dimanche, naye prière dimanche epa na yo wana, mais yo moto otindaki wana, ngai na ye toyokana ndenge wana te. Ngai na ye toyokana bongo te. Ngai na ye toyokana ye te kono amema na baréseaux sociaux moko mayoka to conseil okeno famille nanga bakomi oyinanga mpona makambo yo okomi, mpona makambo yo olobi, obimisi banyoka, nga aza ndoki, naza boye na boye na boye na boye to consort. Ngai na yo toyoka na ye ndenge wana te. So oluki otrouve société ya makambo oyo andefo, nakobenga papa Molele Malemba, nakobenga ndeko Leser, nakobenga Denis Lesi, akoya mpo adémentir bino ndenge bino ovivaka, ndenge mosalaka. Babengi nga et puis mbongo mpe nazwi yango te, nalepe mbongo wana te, natie kolia mbongo wana ata moke te. Bomisana na basaki na banini na babiloko ebele ebele wana, etc., etc. Ngai nangi na mokuma te. Papa Joel Francis, luka solution ya makambo oyo etenge pasteur ya église wana. So oki solution te etenge pasteur, nayebi te likambo na ngai naloba. Namoni basaki, namoni biloko ebele, namoni makambo ebele, ngai nayaki nango te. Papa Joel Francis, nakobenga ndeko Leser, nakobenga Leser, nakobenga Molière, nakobenga Denis Lesi, akoya place wana. Et puis mbongo mpe 15 000 francs, natika kolia mbongo wana te. 15 000 francs, mbongo oyo opesaka bato na yo, bakopesaka bato mpo osali réputation wanga. En tout cas nasepeli te. Nakoluka moyen na fe sisi na yo, nasamba na yo, ezala malamu. Le 18. Le 18 avril. Obotama le 18. Tu es né le 18. On a coupé son fil, n'est-ce pas? Tokati singa azali na Il est tombé akwei. Et il est parti. Mpe akei. 2, 3 jours après, Mikolo 2, 3 na nsima, partout sur la toile, bisika nyonso na internet, le monsieur, moto yango, il parle sur une vidéo, azoloba na video moko, il mélange son histoire avec l'histoire des autres qui étaient venus. Asangisi lisolo na ye na ya bato mosusu bayaki awa. Et puis ils disent que je ne l'ai pas payé 15 000 francs. Mpe alobi ete nafuti ye 15 000 francs esengelaki bapesa ye te. Moïse, lève-toi. Moïse. Je lui ai offert une voiture Nakabeli ye motuka durant Hanouka. Na Hanuka. À qui on a donné la moto ici? Nani bapesi moto awa? Ndeko Sylvain. Il est là? Sylvain azali. Ye wana na nsima. Viens, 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 mon fils. Sylvain yaka mbango. Acclamez-le très fort. Betele maboko makasi. Voilà l'homme de Dieu. J'espère que vous avez l'image. Il y a prophète Joël Francis. Par rapport à mon image, analyse nous ça selon image. Bomona ngai poli te, na répondaka bango na Bible. Mais avant natanga Bible, toyaka na Acte 18, 9 à 10. Alors le Seigneur dit à Paul en vision pendant la nuit, ne crains point, mais parle et ne t'étais point. Car je suis avec toi et personne ne mettra la main sur toi pour te faire du mal. Parle, car j'ai un peuple nombreux dans cette ville. Donc, hein, Abia, kobanga te, loba, kokanga mpe monoko te, naza elongo na yo. Mpo moto moko ata kotia maboko liboso na yo, moto moko te. Papa, omoni semaine passée nasalaki émission ya Moïse Mbiye, Mike Kalamba, Joël Francis Tatou. Buzoba mai ya Kalamba esalaki nini? Ebimaki. Ntango nalobaka na yo, bato oyo nyonso oyo baomona baza bapasteur baloge, bato bafinga nga. Ntango nalobaka na yo ke na ntango 600 toza na 10% oyo baosala Nzambe malamu, 99% bazwi milimo bateki pa Satan. Ntango nalobaka na yo, émission moko nasalaka ntango nabandaka émission ya YouTube sika na Nazareth TV, baeglise nyonso omona minene oyo Nzambe aza te, baeglise ya mike nde Nzambe azali. Baoyo bamwaki baa bagrand, baa bagrand na mabele, mais baa bapetit na likolo. Yango ozomona babuzobo oyo baosala efo mwa emona. Mais na orépondre prophète Joël Tatu na Bible, Hébreu chapitre 6, le verset 6 et le verset 8. Et qui sont tombés encore renouvelés et amenés à la repentance, puisqu'ils crucifient Nzambe na nga pour leur part le Fils de Dieu et l'exposer à l'aumônier. Le verset 8. Mais si elle produit des épines et des charbons, elle est réprouvée et près d'être maudite et on finit par les mettre au feu. C'était la parole d'Éternel. Nzambe so lokumu. Prophète Tatou, est-ce que Bible oyo bozoteya kaka le même Bible oyo tota? Jésus oyo bino boteya, est-ce que le même Jésus kaka oyo biso toyamba? Est-ce que esika nini omona Jésus akorompa bato, asala miracle, akorompa bato, apesa bambongo? Balobi na biso, est-ce que na verset 4 abi eza mpasi na bato oyo bazalaki une fois éclairé, oyo mpe bagutaki don ya likolo, oyo bazwaki part na Saint-Esprit, babosanaka eloko ya liboso. Ntango toyambaka Yesu, tongengaka. Ntango tongengaka, tozwaka part ya Molimo Mosantu. Ntango tozwaka part ya Molimo Mosantu, togutaka badon céleste oyo botama nango, mais moyen esala eza te entre temps nano oyambi Yesu te, entre temps l'esprit ya Nzambe na evandi kati na yo te. Siko bato wana, ntango oyepa Yesu, oguta yango, kozala éclairé. Ntango kozala éclairé, badon céleste eyaka, Saint-Esprit afandaka na kati ya bango. Siko eza mpasi na bato wana bakweya. Omoni soki deja mosala Nzambe chrétien akwei na kati ya baloge, na kati ya bakisi, ezalaka vraiment pasi ase repentir, ase repentir. Baza bato oyo na bazongisaka Yesu na ekulusu. Bato oyo bazongisa Yesu na ekulusu eza ba Joël Francis Tatou. Azongisa Yesu na ekulusu. Tala babuzobo bozosala, bozofingisa Yesu. Matthieu chapitre 10, le verset 8, Bible ezoloba ete allez partout prêcher la bonne nouvelle, guérissez les maladies, chassez les démons. Mon nom, vous avez reçu gratuitement, donnez ça gratuitement. Miracle basomba yango te, miracle basombaka yango te. Tokosomba bato po tosala miracle, pourquoi? Ça ne sert à rien. Moto atindaka bandimi eza Nzambe, moto asalaka délivrance eza Nzambe. Yango moni. Omoni mission oyo bas oyo nasalaka dernièrement, Moïse Mbiye, Mike Kalamba contre Tengi, ba propos oyo Moïse Mbiye atenaka contre Mike Kalamba à propos ya Mama Diab, composition moko ezosalama bato bazokufa, soki ekontinue mabota bato kosila. Nalobaka ke délivrance oyo Fasi Tata asalaka, moto akoyi mbala moko asote na biki na obikeli nini? Ntango moto akweyaka azalaka paralyse. Biso nde bapaster nde torangotaka moto wana, non, bademo babimi, owutaki boye, bakangaki bakanga moto aza inconscient, akosutuka, parce que tosalaka badelivrance. Est ce que pasteur Francis Tatou, est ce que yo mpena ndongo oza bongo, oza ele, oza prédestiné, oza prédestiné, oza na préscience te, oza prédestiné ya volonté ya Nzambe? Nazoloba na yo ndongo ozolanda ngai, oyokisi biso soni basala Nzambe, mpe oza moto oyo ozongisi Yesu na ekuluzu. Bakretien nyonso baotambola mabe, baza bato oyo baozongisa mwana Nzambe na ekuluzu. Eza te ngambo nakomi yango, Hebreu moto akomi yango, Paul moto akomaka yango. Ntango azalaki na mboka Bahebreu, Paul moto akomi yango. Ntango toyaka epai tozalaka éclairé, tozwaka part ya kogoute bato spirituel. Mais pourquoi so moto aza élevé, pourquoi so Nzambe aélevé moto, bondima bozala bondima élévation ya moto te? Par exemple, moto alinga asalika image ya prophète Joel Tatou. Te, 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 asaleli te, asaleli te, asaleli te. Ntango moto alobiki obebisi réputation ya libota na ngai, personnalité ya moto basombaka yango te. Ye azwi bandika, azwi basinga na loketo, alati mwana mobala bato bampese epo mpe makambo wana banana ata tata na mpe motongo kuna na bisika kuna bakende kotia loboko, motongo mpe abeta biloko. Bampese wana baza bampese, bampesa nde bato batikisa koluka bato bamangenda, bato oyo lokola bana kwata nde tokende kosomba biloko na zamba. Na nanga nauti mboka na kinois te, soit kinois moko afungama na misu te, oke zando, bana kwata yaka yango elamba, yango elamba bateka yango $10. Bana kwata alobi te elamba bateka $15, parce que na nsima nango babenda mike na ye. Eza makambo ezosalama. En tout cas, babuzoba ezosalama na église de réveil. Baa bato oyo baye kokisa kondima peuple de Dieu de nini, babuzoba oyo bato bayasu na église te. Nga na bino toza na makomi, nga na bango toza na makomi. Yo na bango bozala wana makomi? Toza na makomi. Na banani? Na Bafrançais Tato, na bamoïse Mbiye, na bamai Kalamba, na basoni Kafuta, na badenis Les. Toza na bino na makomi. Botangaka Bible, biso mpe totangaka Bible. Nayebi te Bible oyo bino botangaka, oyo bino moko bobongisi na baphilosophie na bino de Bible oyo oyambisa biso Yesu Masiya, parce que Jésus, c'est personne visible, invisible, c'est personne visible de Dieu invisible. Yango nayebi te boza na posa biso baoyo tolinga tosala Nzambe, totika bino tokotela babuzoba na bino. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Eza ntango so ya buzoba te, totanga Bible. 1 Pierre chapitre na biso 1, le verset na biso 17, le verset 16 et 17: vous serez saints car je suis saint. Bokozala basantu lokola nga naza mosantu. Yesu, est-ce atinda bamangeli? Est-ce Bartimée ndenge amonanaka ezalaka kopa Jésus? Des aveugles à Jéricho bamonanaka ezalaka kopa Jésus? Luc 7 13, fils unique ya veuve ya Naïm, ntango asekwaka ezalaka kopa Jésus? Mais bato babengaka Jésus Belzéboul, magicien, parce que bamiracle ya bando osala, bato ebele mosusu bando ondima moto bando mingi moto abakisi. Pourquoi pas mpe Joel Francis batraité mpe bongo? Te, Jésus aloba na bango bobenga misusu, atuna bango ti biso babenga Belzébul, biso babenga magicien, biso babenga un prophète parmi nous, biso babenga mwana charpentier, bino boloba nini? Pierre alobaka eti ye Christ, fils de Dieu vivant. Aloba na bango eza na péché moko te Nzambe akolimisa lokola blasphème. Blasphème, ça veut dire kozwa gloire ya Nzambe kopesa yango panganga, kopesa yango pa Satan. Vous êtes saint, vous serez saint comme moi je suis saint. Naza na makomi, nga na bino tokoswa na makomi. Soki akangi, olakisa bango makomi. Makomi. Si vous invoquez comme père celui qui juge selon l'œuvre de chacun, e Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, sans acceptation des personnes, conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre pèlerinage. Oh, pèlerinage. Voyage le lieu saint. Abi soki na kati ya Bible ntango baloba mais conditionnel si conditionnel avec insistance soki bokobelela nga lokola tata moto oyo ajijaka lolenge ya misala ya moto sa acceptation ya bato bomitambwisa na kobanga pendant le temps ya pèlerinage. Mama, papa Joel Francis, toza na temps ya pèlerinage. Voici le temps si vaya si le lien saint. Totambola na kati kobanga Nzambe. Tozoteya peuple de kobanga Nzambe. Yango bamateyi oyo bino boteya esengeli ka bosala babuzoba, parce que pasteur qui presse la repentance akosala makambo oyo te. Eloko oyo moko baye na kati ya Yesu, mais baboyi komiboya na babuzoba boye. Ozokende koconvaincre bato, obimisi mwana mobali ya bato nganga. Ozobotana na te ya pèlerinage. Esengeli totambola na kati kobanga Nzambe. Kobanga Nzambe. Mais soki otali le pasteur Masolo, ateyaka, ateyaka la repentance, ateyaka kobanga Nzambe, ateyaka bongola motema, ateyaka biso kende kotika masumu, l'homme de Homme de sang wana buveur de sang, kolanda bango te. Oyo Paul alobi, bakoya na philosophie na bango, bayela bato ba philosophie mayela classe. Ba omoni repentance, c'est quoi? Repentance, c'est le fait de renoncer des œuvres mortes oyo eza kati na yo. Ntango tobongolaka motema, tolekaka na renoncement. Or bachrétien, bapasteur baboyi korenoncer. Mpona oleka na étape ya renoncement, Luc chapitre 9, le verset 23 alobi: si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce de lui-même, qu'il charge chaque jour de sa croix et qu'il me suit. Donc ntango olingi olanda Yesu, esengeli ose renoncer, ezali komiboya. Naza pasteur, esengeli bisenga mokili natambola nango te. Naoteya Yesu, nakota loge te. Naoteya Yesu, nakosala miracle pratique te oyo ya lokuta te. Naoteya Yesu, c'est-à-dire croix to meme kulusu. Yebake elingi oloba te soki oza pasteur kaka le même jour okóma na mituka, le même jour okende un. Eza na temps. Nzambe atambolaka na patience, na temps. Titre ya mairie. Donc ntango toyaka pa Nzambe, Nzambe ana patience. Ata ndenge oza kopatienter na temps na ye. Temps ya Nzambe eza temps ya motu mpe ye moko eza. Parce ntango moto alingi Nzambe, basungaka ye te lokola bajoel tatu. Otangaka Bible? Oh. Oyebi mpe akusa ntango arche elongwa na ngambo ya Bafilistin, ezongi na ngambo ya Egypte, na ngambo ya Israel. Bible ezoloba pendant que basacrificateur bamemi arche, pendant que basacrificateur bamemi arche oyo eza mikumba ya bato, oyo eza solution, pendant que elingi kokweya, père Uzaya asunga arche, Nzambe aboma ye. Eloko Nzambe alingi abanda koboma baprofete oyo balingi basunga ye mpona bamiracle ya lokuta. Yango wana toza na posa bobene do oyo bakoyamba arche na kimia, lipamboli eya kati na bango. Toyambisa peuple de Dieu arche oyo eza Yesu Masiya. Toyambisa peuple de Dieu arche oyo ekomema kimia, oyo ekopambola bango. No, Nzambe basungaka ye te. Motu nyonso asungaka Nzambe, Nzambe abetaka yango. Francis Joari, Francis Tatu, Nzambe azobeta yo parce que olingi osunga ye. O Nzambe asungaka ye te, Nzambe asungaka ye te. Sikoyo Nzambe alingaka bana koboma bungu na makomi. Babi balobi boye, balobi na biso: chasse que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous aviez hérité à vos corps, mais par le sang précieux, par le sang précieux de Christ, comme un agneau sans défaut, sans tache. Joel, soko obongoli motema te, mosala Nzambe, oza mosala Nzambe. Nzambe alingaka basali na ye. En tout cas, Nzambe alingaka basali na ye. Soki moto ya mabe atiki mabe, azongelaka Nzambe, Nzambe asepelaka. C'est renoncer, c'est repentir. Nzambe basungaka ye te. Mpe uzalingaka asunga Nzambe mpo na arche, Nzambe abeta ye, akufa. Yo mpe Nzambe alinga boma yo parce que ozolinga osunga na baprophétie ya lokuta, na badélivrance ya lokuta, baprophétie ya botel ya lokuta, makambo ozosala lokuta. Donc c'est repentir, pardon, parce que Nzambe alinga boma parce que olinga osunga Nzambe. Nzambe asungaka ye te. Wana ozopesa prophétie to ozo? Nazopesa prophétie te, nazoteya ye parce que Nzambe alinga boma ye, Nzambe alinga boma yo parce que makambo ozosala ezopermettre yo te. Nzambe basungaka ye te. Bible ezoloba tobengana bademo na nkombo ya Yesu, tosala bamiracle, ata obondeli moto abiki, soki obondelaka moto abika. Eza na bakoma Nzambe to osala badélivrance, adélivraki bato eza ya kobimisa moto nganga, ata kokata moto. Tala, tala image, tala image, soni, soni okati. Tala, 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 pasteur, pasteur, pasteur. Tika Yesu atombwama, yo kotombwama te. Mpe kuza baboma ye, toa na posa arche ya na ndako Obededo, toyambisa peuple nde arche na ndenge ati bato babongola mitema. Soki obongoli motema te, Nzambe akobeta yo. Eza mpe ndenge mona frère Mbaya, frère Mike Kalamba, yo mpo bongola motema, yo bongola mitema. Nalobi kote ekipa mwana moke, mwana moke abetaka mbunda, mokolo babinaka te. Jésus ateyaka na afungolaka rouleau na table na âge na 12 ans te. Ntango que l'esprit du Seigneur ezalaka na âge na 12 ans te, na 12 ans te, amataka na table âge na 12 ans te. Pasteur Mike Kalamba, bongola motema, zongela Nzambe. Barime mpe naoyoka, naoyoka nga mona mona na kitambo ndenge kakola landa, parce que banda kobima na mwasi na elimi ona aloba no clair, babuzo bo bandango lelo te, makambo na yo osalaka yango. Wana yo confirme. Oh, confirmé, eleki déjà bato ba 4 ans déjà, eleki déjà ba 4 ans, confirmé. Tika kola olanda ye, baoyo bayeba ye aza mpe conscient. Oh, namona na telema, tomona ke nde nani kakor alanda Mike Kalamba parce que akoma kobima na mwasi na elimi. Tobongola mitema, basali ya Nzambe. Yebaki Matthieu chapitre 5 le verset 1 okiti na tia babi: "Vous êtes la lumière du monde." Toza pole ya mokili, mais keba na verset 16 babi: "Que votre lumière luise ainsi devant les hommes afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et glorifient votre Père qui est dans les cieux." Esengeli pole na yo engengaka ntango nyonso liboso ya bato, afin que bato ata bamona misala na malamu, bakotombola tata naza likolo. Bayebaka nzete ya malamu na bambuma nango. Kakwala alandaki, alingaka beta ye, akima parce que abandaki kobima na mwasi na ye. Eza vrai, réellement eza vrai, eza barumeur te oyo bato baoloba na bato, eza ya solo, eza ya solo, ayebi eza ya solo. Tobongola mitema, totika bafrancisco. Tala, kala te il faut IGF ekota, bakanga mpena bapasteur oyo baotambuza, oyo baozongisa Yesu likulusu. Naoloba makambo oyo ngai, ata mwasi yango bolingo eleki ndeni, buzoba baseptap na kolinga yango te. Kanga telefone na yo, kanga telefone na yo, ata olingo convaincre, kanga telefone na yo. Eza makambo ya bolingo, eza makambo ya kofilmer te, kanga, parce que le monde attend de nous un signe de la gloire. Ya buzoba te. Tokoteya nini? Tokoteya nini? Tokoteya nini? Baza bato baza na marque antichrist, baosala bozoba mpona balembisa kondima ya bato. Yango mona na émission nalekaka, nateyaka mpe nayesaka tata moko: bino boza bato, Paul oyo azolobela bino boyena baveni discours mpona koteya peuple de Dieu. Tobongola mitema, botika bafati Joel Tatu, bafokisaka Nzambe te. Soki olingi, balobi mpo napesa bino, zwa Luc chapitre 9 le verset 24: "Celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la sauvera." Moto alinga sauver bomoi na ye, gloire bayebeke. Pasteur ne alobaka baprophétie ya koperdre. Tala ndenge ozoperdre. Botangaka Bible, botangaka Bible, papa, papa na ngai, botangaka Bible, boye makomi verset 25: "Que servira-t-il à un homme de gagner tout le monde, mais si il se détruit ou se perd lui-même?" Litomba nini ozwa nyonso ya mokili? Litomba nini oyo ngam nabetaka baprophétie koleka bapasteur nyonso ya Congo? Okoperdre ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. C'est votre humble serviteur, frère Sterlon. Bosimba nga te, bosimba makomi. Toza na makomi, likama makomi kaka Bible oteya. C'est par ta parole que tu seras jugé et c'est par ta parole que tu seras condamné. Ka oyo ezoteya yango nde ezokondamner yo. Merci vraiment, frère Stallone. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Mot de la fin, Ozali, numéro de contact, sur votre parcours de contact. Mot de la fin na nga eza kaka: rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Ephésiens chapitre 5 le verset na biso 16. Tobongola mitema, ndeko nango oyamba pasteur to oyamba Yesu. Kozala fanatique ya pasteur te. Yango ozomona basali baloge, basali bikeko, babuzoba na moyeba, bandimi bakima bango. Aza te. Kobosana te, oyo baza na église baza moke, oyo baza libanda baza ebele. Lobi mpe bastaron bakobima, baroger baka bakosala nde bakobima. Nga na connaissance ya moke, ya na bato baleki nga na connaissance, baa na posa baservir peuple de Dieu. Botika bozoba, bobayisa peuple de Dieu te. Numéro ya contact na nga plus 243 84 71 75 368. Bafwa bafwa, bashala bashala, Vita Nicole, je dis un grand merci à l'équipe mobimba ya Nazarien TV oyo baaccompagné biso tout au long de cette émission. Je dis un grand merci na JRS oyo aza na nsima caméra, pourquoi pas à ma patronne que j'aime beaucoup, Mama Tiffany Moko, à Bango Tobebele, Alain Kiakala oyo aza na régie. Je dis aussi un grand merci na Philomène Moko ya motema Bivens de Yombo. Je dis aussi un grand merci à mon frère Kila Bams depuis Afrique du Sud. Merci vraiment na ndenge par rapport à soutien. Je dis aussi un grand merci na bato nyonso bazwi libango kolanda biso. On se retrouve à la prochaine. Et puis le propos tenu de cette émission s'engage qu'à son propre hauteur. On se retrouve à la prochaine. Bye bye. Shalom peuple de Dieu. Mbote batata na bamama. Cours na bite boza ebele, c'est la vôtre, la princesse de l'Éternel, maman Tiffany Mokwa. Rendez-vous à ne pas manquer le 26 mars à partir de 16h juste. L'Éternel fait pleuvoir sur les bons et sur les méchants. L'invité du moment, le pasteur Joseph. Botunaki ba question pe botuna ba question mingi bo batama na sima WhatsApp. Alors apesi biso vraiment tango po ete asolola na bino face à face. Na chaîne na biso le Nazérien avec la princesse de l'Éternel, maman Tiffany Mokwa. Ba question okomona ke maman Tiffany azo poser te, bokoloba mingi yango tolobi na bino ete le 26 mars oyo, donc samedi 26 mars, ba question nyonso ozotuna na nsima oyo parfois totunaki mpe te, yaka kotuna yango yo moko, ekozala en direct. Dieu est notre Père, il est le roi des rois et nous, ses enfants, nous sommes des princes et des princesses. Bongo mpona bandeko États-Unis, même bandeko ya Europe, bamama mosusu ya Paris, baheure tocalculer yango malamu. La pensée était tosala un débat avec d'autres pasteurs, mais il y en a aussi parmi vous qui avez appelé, bolobi: Non, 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 on n'a pas besoin du débat. Eloko biso toza nango besoin, que l'enseignement coule, mais soki toza na baquestion tokoposer. Voilà, l'occasion vous est accordée. Donc tozanga te, beta lisolo, tinda SMS, olingi oyeba. Na émission tozokolobela sur le kimbanguisme. Sujet oyo tolobeli te, kotuna yango te. Le samedi 26 mars de cette année, tozala na bino ensemble à partir de 16 heures juste jusque x temps. Na kati ya programme oyo tokolouer bainstrument, tokolouer esika, tokolouer boye, ekosenga mpe mwa mike mike ezala. Voilà, donc soki ocontribuer mpona avancement ya mosala ya tata Simon Kimbangu, na banza Nzambe na biso akotikala kobosana yo te. Numéro de contact esika bokoki kotinda mwa M-Pesa, mwa Orange Money et soutenir mosala oyo. Toutaki na likambo etali papa Simon Kimbangu ya 1921. Alors tosilisi papa Simon Kimbangu Kiangani. Mituna na biso tokotuna ezala cadre mingi sur le plan historique. Bamosusu balobi te azoloba makambo ya solo, mosusu alobi te. Bon, toyoka ye d'abord. Alors venez avec votre question, zala préparé, okolanda biso en direct. Na yango nakobeta sete, note bien makasi te, bokolimbisa, tozoya mpo na bitumba te. Oya kotuna baquestion oyo ekokitisa bato te, ozoya te etumba. Tuna question mpo ete émission ezala kimia, kofinga te, koloba mabe te. Et j'annonce déjà que badébut ya balive wana ezokoprouver que les Nazériens ezokende à la tendance d'une vraie chaîne de radio et de télévision nationale, pourquoi pas internationale. Merci mingi na koyebi ete bayo nyonso bakosangana na émission ya mokolo wana bazali bana ya Nzambe. Parce que il faut étoile montante du nom de Tiffany Mokwa ekende vraiment liboso. Biso Bacongolais, défaut tozalaka nango, soki drapeau ezomata, tendance tokitisa na se. Mais te, elongo na Nzambe tata Kimbangu, tolobi biso tokende liboso. À partir de 16 heures toza na live direct sur le kimbanguisme. Tuna motuna oyo omonaki ezokocompliquer yo, oyo Nzambe akotia kati na biso, yango tokoloba. Totikeli yo, tata, mama, jeune garçon, jeune frère, pasteur, évêque, évangéliste, docteur, prophète. Voilà l'occasion, parce que lelo mingi tozolobela tata Kimbangu, ah, Simon Kimbangu, Simon Kimbangu. Peut-être aussi votre apport sera le bienvenu dans cette œuvre. Soki Nkolo Yesu Masiya azongi te, le 26, nabetisi te, 26 mars na 16 heures juste, beta lisolo. Tosilisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santo, amen. Ciao. Merci. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nde elobi. Kolabie mapapu asopi mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te.